WTV, Tombola Bilingue à Congo. Bonjour et bienvenue sur WTV Congo et Bilingue, la chaîne qui fait la promotion de la jeunesse congolaise. Yelo nazanga mon côté, na mbili bino musicien na biso na kombo ya Rekoba, na ene toko développer ma solo sur Gal. Bonjour Rekoba. Bonjour maman Bonjour. Bonne santé. Ah, très bien par la grâce de Dieu, mais ah, merci. You conditionné dans les lots. J'espérais dans les lots, en tout cas, vous êtes ok. Balandi na biso bazona na biso na libana mboka bazona na biso pe na RDC balingi bayeba Rekoba aza nani. Rekoba abandi wapi ke Rekoba mouvement eza ndoni. Ouais, Rekoba aza artiste et musicien. Abandi lelo te abandi penza mineur na bandi musique na makala. Premier orchestre na banda je crois na âge ya 15 ans. Na banda 14 à 15 ans je crois. Na banda epa marai tango wana zana na bebe chanda. Na kolonga wana na ko ya patontola imone voloko. Kwa za rapena na voix ta na bango. Que je savais après ça. Et tu ko ya pa djuna mumba. Bigwan na PCP moto Londres sikazali. Kolonga pas du nombre de nez pour finir carrière dans la musicien, autre musicien, mais quoi? Parce que je sais pas ce que vous avez toujours amené, toujours amené, autre barana, mais aussi sa carrière et pas Bill Clinton. C'est nous qui vient. Ok, merci beaucoup. Donc, il y a la minute aussi pour vous n'avez pas dit que vous avez créé un mouvement. Bon, biso to zana slogan biso moko boye et pas Bill. Un samouraï ne se démissionne jamais. Pour tout ça, samouraï est soda wa bundara tina dernier bout de sang. Dans le local na le kapana yi na mileta comme samouraï quelque part na ko lo bakina ngwati. Parce que l'esprit n'a pas papa. Mais peut-être physiquement dans sa carrière solo, mais l'esprit n'a pas papa mais ça samouraï. Mais nazo formé pour samouraï au ngana benga bomba mousquetaire. Si je vous comprends bien, au loin mouvement créé ailleurs. Oui, on a créé un aïe, mais on a zakara de cœur na papa. On s'en a moni pour qu'on a nda ko logo mouza anomalie na ko tinda pe des soda ko ke punda trop ana. Donc la relation est bien. La relation est bien, na WhatsApp tout ça là bien. Naza na habité ce que naza premier musicien, naza le seul musicien ou deuxième oyo a félicité Dakaye ce que bimisi le remercie. Oui, pour voir que la mission a capté la maison il y a Bill Clinton, mais on préféré la chanson, la critique. Il y a l'animateur, ata na banzembo toyebi ata ba musique ni ba chanson na ye wa beta o ye bani ti baba na mikeza mingi ba sans papier ba produire Dieu créa le monde pas trop compliqué. Dieu créa le monde pas trop compliqué. Mais l'argent est à Paris pour nous diviser. Avec l'argent on a créé. Mais aujourd'hui sans pognon on ne peut rien faire. Sans argent on peut ridiculiser. Maman moumi, na oui yo. Mugalenga a décidé de quitter le pays. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Béni to senti makila ezali. Te makila ezali na mona vandi na yena ndaku moko trop. Ok, merci la réponse. Si pour ma solo te faut beta les assis Héros Gal. Ouais. Qu'est-ce que ça dit? Puis c'est la biso sur Héros Gal. Ouais, Héros Gal les a dans le rôle balisanga ya bakalwa nyonso ya monde entier. Mais et bandi non en Europe. Bagalois ya Bumbu na Selembao. Donc bango basangani bamona ki ke bon e bandaki ndeni. E bandaki na bembe ya papa na biso Gilles et bembe moko beleka ki na Bruxelles. Bon, et arrivé que na bembe wana que je salue en passant papa Clara de Bruxelles, wana binata papa na mutema. Ayaka bembe wana akuta 10 galois ya pamba. Ah, en tout cas ça là il passe. A comprendre que maintenant na gang a toza dans les 5000 tobima to kenami ki la poto. Mais comment les bembe ya mwana Selemba ou toko se retrouver avec 10 personnes. En tout cas inspira qui a ça le logo mongo boye sangisa bana nyoso ya bumbu na bana nyoso Selemba.
nde balukaki kombo baotiango Aerogal mpo ebandi nano na Europe mais biso mpe nayebisaka bango ke Afrigal mpe ezali donc ndenge bango na bana ya Aerogal nga na préparé Afrigal nga fondateur donc bino Europe bagalo basangani na Europe biso mpe africain ya gal tokosangana nde ebandaki ndenge wana basali ba réunion bapesi maya bango bazalaka na posa koloba bamoni ketamboli malamu ntina lelo ezokende na ndenge toza na programme na biso ya le 8 juin tokosangana soki na comprendre yo bien Aerogal eza association ya bagalois oyo bavandaka na Europe précisément na Paris tonga mpe présentatrice na bino Kermis Nzumba naza galoise ya makila ne grandi po bavandi ano bagalois Juventus Ting le grand réal Juventus Ting vraiment ok merci mutuna ya biso suivant ezabo pour association wana baza ebele donc baza ebele tozomona ba Clara de Bruxelles tozomona ba Juif Noir tozomona ba Ida Simundele tozomona ba Jolie Mwamba baza ebele ba Kim Meja baza ebele ba Dan Batumba baza ebele maintenant idée bazwi wana ya association wana bakria ngo mpona intérêt na bango moko to mpona intérêt commun bon eza mpona intérêt commun parce que pourquoi quand on le dit déjà que tosangana biso nyonso intérêt personnel je pense que osala makambo yo moko ntango olingi obenga baninga bozala ebele seke eza déjà intérêt commun parce que baprojet mpe eza ebele na Aerogal eza kaka te ke mpona biso surtout bamusicien non nayebi ke basiblaki ngai parce que naza musicien oyo soki tokolongola bavie na biso bazalaki liboso na génération na ngai naza musicien oyo natambolaki na nkombo ya gal partout natambola na baorchestre nyonso natambola bavi makambo wana ezalaki bamonaki na fo tosible ye mais eza na baprojet eza mpe pourquoi pas kotonga baécole pourquoi pas mpe ke kosala peut-être maison moko bokosali site moko to orphelina moko boye baopprime galoise bayaka wana bazwaka oyo ezoconvenir na bango bayaka balataka oyo ezoconvenir na bango donc baprojet eza ebele mpona Aerogal parce que nazalaka na bango te sur place mais nazwaka mpe banews na bango en tout cas Aerogal eza na baprojet ebele kosala ntiti awa toyoki ke Aerogal bakocreye bakobongisa banzela bakocreye baorphelina bakosala bajuif est ce que baide wana ekosimba pourquoi pas en tout cas na vie totalaka nanu positive totalaka nanu face positive totalaka nanu négative te parce que lelo nga nazomonaki kosimba pourquoi Aerogal ebandaki na ida motu moko papa Clara de Bruxelles asolisi bave Jolie Mwamba oyo tobengaka donateur asolisi bave Jolie Dankenda Kil Meja ntango bandimaki eloko wana Aerogal ekomi dans les 300, 400, 500 personnes ozomona te ke soki bamettre projet moko en place ekosimba parce que tolingi te gali ya lelo ezala lokola gali ya kala ogali ya kala ezalaki kaki moto mabe koboya moto ata moto asala eloko malonge omoni yango conscience bino ezolobela eza bien mais olobi kaka eza mabe mais lelo je pense que eza suna gali wana ya kala te je pense que ekosimba ndenge misien biso reko bauti koloba ekosimba po balobi na lopoto la fortune sourit à ceux qui osent po akomeka nde ekosimba topesi bino baméchance tobwaki bino baflair ekosimba na Aerogal artiste sikoyo ntango boocreye baprojet wana po eza bamwana makila na kati ya Aerogal po balobi ke bakobongisa baécole bakosala banzela mais leta na biso balingaka bongo te est ce que boza na badocument approprié oyo kofunga bobongisa banzela oui moi je pense que na mairie déjà na Europe kuna na France l'état français a reconnaître déjà association wana to organisation wana dernièrement na uta kozala na papa na nga mponga na mesana mingi kobenga mwa papa na nga Jeanne Banangisa que je salue en passant ye mpe sous donateur tozalaki nazalaki na kini awa asali presque une semaine na kini tosalaki mpe émission en tout cas ye kutu nde moto adénonçaki ke mairie pena français ereconnaîtaki mutualité wana ereconnaîtaki association wana ke Aerogal mpe eza na kati ya Paris awa to na kati ya France basalaka baréunion na bango na kati ya mboka na biso non eza na reconni kuna nayebi ke ntango kokita boye nayebi ke bakonzi bazali oyo ve Jackie Dankenda Kil Meja bazali oyo bakokitaka kini bapapa Clara de Bruxelles bakokitaka kini mpo baofficialize makambo mosusu na niveau ya RDC awa mpo ape tozala mbone diforme na niveau ya leta
Ok, merci artiste. Okoki kosenga na Erogal po ibike baza na réunion ya bon samedi ou ouais kosenga ni demande ko zani pasela yo en tout cas dans ponanga intérêt personnel vraiment en tout cas pour ngai ta la caméra Erogal ngana bandi ko sala émission ya Erogal lelo te na bandi ko solola na bino lelo te ozoba papa na nga ozoba mama na nga o na kuto yaka bozoba basa na ngai nayebite o pe toza baagement bazali en tout cas o nga na kosenga mpo na ngai donc d'abord ndenge ndeko na biso Kermelis Nzumba ayo kolobawa o nga na kosenga mpa na ngai lokola naza déjà na loboko ya force na kosenga siko epe na kosenga kaka epe mpona bamba toboma baantivaleur mosusu na ndenge surtout ya musique nga na kosenga na bino musicien azangaka nini musicien azangaka bainstrument musicien azangaka lie oyo akoki korepetaka musicien amankaka moyen oyo akoki kosala studio je pense que boyebi ke naza na studio aza studio oyo ezotambola mpe bien mais na force na nga mona akoka te nayebi Erogal boza plus de 500 alors mutu moko poche na ye je pense pas ke koleka ya 500 personnes mpo nga osenga mpa na bino soutien naza mwana gal naza leki na bino naza mwana na bino mpo bobandi kosoutenir banda lelo te grand pote papi biba yebi papa na Elena biba yebi mobali ya Mabelinda Louvela mama présidente en tout cas nasengi bosoutenir ngai nga aza en force opesanga pas naza déjà na premier pas so na bwaki lokolo mibale 3e eroya je pense que 2e lokolo merci beaucoup merci beaucoup Idas Mundele mwana bino yeyo ba Clara de Bruxelles mwana bino yeyo badani bato ba mwana bino yeyo ofula ye akende liboso poto matsagal talaka bagalwa balo tolobi tokobeta sete tokolala lisusu te tozotelema mpo bumuselema etelema ekende sango lokola bakomi mosusu vraiment tokende liboso lokola bakomi mosusu tokinda okende korekoba apeni okosala mpona bagalo bazolanda yo po baparticipe na réunion samedi okoyebisa banani oyo oyebi kuna baza libana mboka po basangana na Erogal to lingo fi la force normalement première de choses je pense que émission oyo etalama monde entier na bato baza na Erogal te bakotalanga bato wana osenga nano na bandeko baza na Erogal te bodute te mpona makambo soki oyebi koza mwana gare et surtout oza na egandi même ate oya koya ozwi temps ebele ovandi na gale okoma mwana gale oyo kutu peut-être na bobebe na yo place oyitaka osala temps wana te oza mwana gale en tout cas tosinteresse na makambo oyo makambo eza makambo na biso eza affaire nalobaka yango mingi eza affaire ya bagalwa pourquoi affaire ya bagalwa parce que tozala dénigré pendant temps molai lelo tondimi tozala soudé tose soudé pourquoi pas yo moto oza nao na badoute oza nao na ndako nano adere te osadere te na Erogal oya na bandi nao na bato wana bato oyo bazodute mpo na makambo ya Erogal soki ozoboya koya seke olingaka mpe gale yango te soki nakoya na bato baza déjà na gale en tout cas nasengi journée wana ezala journée moko pena show koleka bajournée nyonso bale 9 novembre oyo eleka bale 24 novembre oyo eleka ezala pena le 8 juin oyo ezala pena show nayebi ke vie na ngai wana abengaki père ya mama musique jene vie na ngai defa matumona nayebi kokozala lisu na Paris wana mpona koagrimante mpo makambo wana epesameli yo mokongo wana koniata Paris ngamu na bana koagrimante to bana koagrimante na yo mais lokola eza na yo nasengi mpe ke show mpenza eleka tozala bomoko toyokana oyo toza nango mposa ya koloba mpe oyo toza nango mposa ya kosala apart wana eloko mosusu eza te mpe nabengi en tout cas tozala ebele mama Viki Mabanda mama Anne Marie Mabanda Roger Mabanda nabengi bagrand pote papi biba papa na Elena biba tomona na biso nyonso wana mpenza ekosala bien pourquoi pas papa Clara de Bruxelles e na kosouleve lisusu eloko moko omoni bamakambo oyo eza bamakambo moko boye tosala bamakambo oyo ndeti nga boye na susi ya gale ndenge nazalaka na susi ya gale nazalaka nango ezalaka un certain jeudi moko boye navandi kaka na fone naochate nazalaka na Facebook naochate omoni ndeko mwasi akomi Galou Janeli Mavungu abengi bagalwa nyonso bagalwa nyonso na moi réunion moko mpona kolobela mabele en tout cas nga lokola amour nazalaka nango na gale tellement ke elekaka mingi na bino nga mpona yana na yeba nini mpe tokosala nani wana Erogal na esalami te
Erogal ne salamité. Erogal les accords en le 24 novembre 2018 mais salamaka. Mais on a avant Erogal. On dit non, on a s'intéresser dans mambo. Les alliés certains dimanche moi bien arabe, so bagalo, ne so bagalo to ya dimanche, to ya reno to kutana bagalo c'est belé. Solo bandi wana. Baboule bana pesama. Mais nazala les seuls artistes ceux qui ont fait l'émission j'ai Janeli Mafungu à reconnaître maman na lo. Nazalanga moko musicien mais pourtant toujours comment tout ça avec mon après cette profession na nga pesi musicien mais c'est nga moko musicien mais pourquoi na panza qui ont dans le monde du monde comme musicien peut-être le misusu bamona quitté peut-être le misusu azuma complexe peut-être misusu azapango mais nga na boyi na za complexe na boyi ko zape atana zaki na iba ke na kozana tante journal na vocabulaire moi minti ndambu na yana yoka bona ke sama comme na musique on a s'intéressé comme que parlant des chansons à bumba à répondre mais on a ça studio oui mais ça tient au studio oh chanson à bumba c'est donc si je te comprends bien bumba dans la nzembo nango et ça dans la chanson au zape na studio na bandi ouais pour manzembo na est-ce que vous c'est la so art capella ya nzembo nango il y a un thème moko on a chanson phare chanson on a to beta non ya bumbu to beta non ya bumbu so bagaloa ça bagaloa des sons vraiment bana mabele hein allo mata Paul bana mabele to danger to so ki to ya tala moi résumé te moi le roman moké na banango Congo mon pays bumbu c'est ma commune non complexe aloba la charité bien ordonnée commence à soi-même avant on a l'hypothèse n'aliso moninga talape ayo nazalaka nesengo komona basheri abubu banataki tokwe basheri batonda banzoto batonda bonzenga na ntunga malasi bumu ya yo bumu ya ngai bumu ya biso nyonso tutela matosala misala tobongisa banzela tolona banzete bumu etika bokoko tela pese de memi batu na message vraiment félicitations et après tokoya na suka po na chaki babiloko tozona ngona bumu na bumu tozana ba renommé tozana ba valeur na biso moko boye tozana ba bijou na biso moko boye na selemba ou tozana ba biloko na biso moko boye ozomona tozana ba régie de zone na biso tozana ba prison na biso osali kamuna kingasani c'est ngo kota prison ya selemba imagine toko visiter selemba obeli tiber bakomemo na sanatorium eza na selemba parce que tellement moko ale yo buka bumbu buka selemba ozana nini oyo nga na oyaka sipana bino surtout bandi kotala biloko okosengake po santé na nga ezala approprié oyo eza approprié mpo na santé na nga oza nango te alors par wana nde totelemaki biso na bajeune ya bumbu totelemaki surtout nga na ngambu na nga musique atemaki na bibo nga apport na nga yango chanson nasali chanson ménise mpe asala tantôt par na ye maçon mpe asala par na ye moto asala par na nga asalaki par ya chanson na bumbu et toza mpe na baprojet moko awa oyo DG Janeli Mavungu Janeli Kazo toyebi ke ntina aloba boye papa joli mwamba azonga mbala moko azoseka donc toza na projet moko boye po tosala mpenza assainissement sikoyo ya biso bajeune amso bato mosusu bakokaki te na comprendre assainissement ya bumbu ya bumbu na selemba non na selemba totoloba gal totya nyonso mibale tokotisa na gal parce que tozalaka eloko moko toza bavoisin te tozalaka eloko moko prince 24 nde kabola biso totina mpe bato te bakotyela biso prince 24 biso ozanga na biso moko bakokotisa biso prince 24 ale kaboli biso mais tokabwana te dans l'esprit toza projet ya kosala assainissement ya bumbu na selembau po selembau na biso ezala bijou na miso ya bato bumbu na biso mpe ezala bijou na miso ya bato olobi projet ya assainissement kobongisa bumbu yango na kosenga basoutien surtout na bato oyo baza libanda oyo eza projet eza pa bajeune tolobi kaka te suka pa bajeune mokolo mpe oyo akokota makambo oyo la porte est ouverte tofongoli maboko ngai moto ya liboso bainteresaki mpo nga susi ya bumbu nazala nango susi ya selembao nazala nango nayebi te mosu mpe na numero 1 babifo ozala kozala vantere te ma ezala fiere na fiere akumisaka bakomi na ngai na mibale wana ngai na moto ya liboso na ngai na susi makasi surtout na ndenge bamusicien nakotaki likambo yango DG Janeli Mavungu ainteresaki nano ngai ezosala mais elongo na kosenga eza nini projet nyonso esengaka basoutien ezala esengaka main d'œuvre mpe ezala donc main d'œuvre wana eza nano biso moko bato osala mosala na olata mpena combinaison mpenza bien que je pousse un mot na simbi pa na bando sala pona sala ngo na bataba wana ko uta likolo te kiti oui yango na place nazo koma mama yango na osenga na bato baza dans le monde
papa ozala motema malamu galwa tosengi na biso bata commune mosusu te palo bake ngana salela bango na se limite kana bagalwa mwana selemba wa tala émission mwana bumbu azotala biso interview oyo eza ya yo makambo eza ya yo ozala na mikila poto oza na États-Unis Paris France Belgique tango yaka bumbu tango yaka selembao na ndimi te kozanga kokuta fulu libosa lupango na bino ezalaka mais yo za tango sala wana te parce que za makambo mosusu sala biso na Afrika nde biso moto za na bumbu biso moto za na selembao toza na moyen ya kosala wana alors tozosenga bamatériaux matériaux esenga moyen financier eza te soki tokozala na bapau na biso tokozala bantengo na biso tokozala na bakongo na biso bakombo na biso tokoasenir bakomi na biso wana kitoko na tosenga basoutien na bino papa Joli Mwamba yokuti mbongo ezaka eloko te mpa na yo donateur dans l'environ kaka donateur totie na premier donateur eza yo vie Jackie Kil Media wana boza bapapa oyo botiaka maboko papa Eugène Banangisa yo pozaka na souci ya bato en tout cas de 5 maboko na bino papa Clara de Bissette de 5 maboko na bino Idras Mundele fait hein ah oui Idras Mundele mwana gal de 5 maboko na bino de façon que to sala musala wa ni mwamba bango pe bada o ba pe venanga ni mwamba koko venanga koko bazanga te hein moi finance c'est ça la tene mais on sumu ko batwana mais je joue code ya bela zumbala en tout cas to senga ba soutien na bino poto za na ba matériaux otindika Janeli Mavungu otindika gal na bino otindika et pourquoi pas penga artiste na bino le number 1 the king of Ghana na ba ebozo na biso na bo sanité la joie voilà Malcolm Bumba na bo sanité Ariel Kindomba moté Marie Mbema mama na merdi na bo sanité Jackie Basso Sauda mwana bumbu mama to na kosa ba soutien na bino to faire avancer affaire au ekende liboso na bo sanité Titine Koko finance na bino ko sala biso bien artiste n'est-ce pas dans la studio ouais dans la studio on va préparer maxi single c'est la biso na a cappella ba bazolanda ba yo kanana ouais mingi ba mission tout na sala na beta chanson phare na dédié à mon papa Clara de Bruxelles pour être fondateur ya Erogan. Chaque jour ta beauté me rend fou. Je veux que tu sois mon mec. Ton éclat me rend si dingue comme l'éclat de le soleil. C'est ça qui te fait champion. Champion de mes pensées et champion de mes désirs. Merci, dernier mot dans les amis. Dernier mot dans les amis. Les lotins toujours le Magan, total la bombe na Selembao, ils ont pour souci mon boy. Souci on a la zone on a l'ingénieur côte sango na bande ko musu ba za souci na mona ngai. To mona nga suke za ka bande ko na biso ya gal. Na zana ngana tina tena lo ba komba bombe to komba Selembao, tana lo ba gal za tous les deux communes wana. Bande ko na biso ya gal. En tout cas, mambo eza mamna biso. On a le bas. Oh non, ils ont monté pour la bagarre sur le monde entier. Le 8 juin. Le 8 juin, on démarre. Na qui dit papa, on a la musique à fumer. On y peut l'ongna na réunion. C'est pas. C'est mais tout le belate. Mais tout cinq bagarre nyonso. Kota na makambo ngo mona nga suka ya ngwana kaka en tout cas galeza biso echama boko to bongsa gal eza la propre en tout cas eza la bijou pe eza par exemple pour na commune mususu ambote na opushi na banane ouais bambote baza penze bele so na bana tanga misuna ko be mabe pour na bimada mabe na chaque émission mais eza l'essentiel to longola kata batu ndambo to bana na hiérarchie eza na no papa Clara de Bruxelles ceux qui te l'ont vu Jackie Jankenda Kil Media président papa Eugène Banangisa de Joli Mwamba yokutu téléphone de la rapa pamba maman Jolie Lukombo surtout que maman Annie Boseju maman Juju Kodia Bella Zumbala et on se na bwa qui était on na bwa qui était de bani to solani kaka sikoyo grand père papi Biba papa na Elena Biba motema ma Belinda Louvela maman présidente na réalisateur na biso Jivency bon ça na son maternité prêtre grand-père son maternité son maternité prêtre grand-père son balai qui coule le chapeau azaki na kini to monana ki esalaki pe bien grand-père son maternité ba mbote na yango wana to bon ça na pété Didier Makango ouais
grand poète. Merci beaucoup Nabaye Bataki Lito ya kolanda émission na biso. Toto Nibino, merci vraiment na présentation. Tozalaki na présentatrice na biso. Na combat qui Armelis Rumba. Topesi merci ming na sponsor na biso numéro 1, monsieur Sami Weti. Na remerciement ming na directrice générale na biso madame Janeli Mavubu. Ce qui n'a pas sani pour côté qui n'a pas ya Stéphie Mbabu. Merci la technique na zoko na chiveti modèle. Hein, ba image na bien. Na montage na zoko na Eli Bachala. Ya pesi mbo. Merci, bye bye, à la prochaine. SWTV, Tombola Bilenge ya Congo.